Nous voulons la paix, nous voulons de la paix. Tolingi kimia, tolingi kimia na mboka na biso Congo. Tolingi kimia, tolingi kimia na mboka na biso Congo. Toboye bitumba, tolingi kimia. Tolingi kimia na mboka na biso. Mboka na biso Congo, sande bandela. Sunga mboka na biso Congo, tolembi na bapasi, tolembi na bitumba, tolembi pe bazala, ba viole kutu koloba te, ba mama na kolela, ba papa na kokima. Site nabino ya peniel face à face avec Dieu ezali hermano Eli Minzele toye lisusu liboso na babino pona to solola solola masolo ya mboka na biso Congo lelo toye na numero to laxabino image nini to boyoka audio nini oyo eningisi pe ezali ko ningisa yambo to banda to pisa bino information wana to pesi liboso mbote na letu puissant na Nzambe waza Nzambe ya Abraham ya Jacob ya Isaac lelo za Nzambe na biso akosala pe akosala zali kosa. Merci pena pesimote na mama na biso la réserve de l'Éternel o mana bengaka moi sine nzambe motema ya Boaz ba mbote na ba nekonyo soto ba o ba susunaka mama na biso Nadej kitoko la réserve de l'Éternel wana na pesimote na papa na biso Ezekiel Lunda pena bandeko o yonyo soto baza zinga zinga ya mama na biso na équipe mama ya Peniel na bosanite mama Suzy Cote ba devongo mwana suka bandeko nyo soto John Peter elongo na mama na biso Lisette Onassis Makuiza na Paris, na Pesimbote lisusu na Jean Nancy, na Pesimbote na Babi, na Pesimbote na Pasta Doule, Patrick Mulumba, Jojo Waragazo, France Kyobo Plus 33, Erak Tsumbu, Oncle Gino na Madrid, Charles na Madrid, Papa na Bisso, Louis na Madrid, na Canada na Pesimbote, na Mama Africa, pe na Elodinzi man États-Unis, Alice Mbenza Mwasi Kitoko, Maman na biso miracle na Lyon bambote. En tout cas, le lot yoko laksa bino tomo bota la bino moko nini o eleki na nzela na singa. Nde ba trompe maman na biso tchala mwana na nzembo o ya yembi bandeko na biso msu ba sepelite. Ndenga yembi ke motema mabe motema. To yebite motema mabe ango soka yembe li nani men. Toza ba kongole biso niso mounoko a yembe li za lingala to metiza lingala très bien. To yebi nini oyo mutu azo linga loba nini na iloko nini soki za mbwa kela to za mbwa kela te to yebi yango me biso to lobite meza bato balobi me biso pe na peniel to bagite to kokanga maboko tant to zo mona masolo to zanga te koya liboso na babino po na to kabola ngono biso na babino po bo s'abonner na site oyo bo s'abonner na site o me peniel po na bozwa ka ba information eza ya lokuta te ya solo nde to ba na bino te peniel eza na ba diversité nyoso to Tuya tuza na matea, tuza na masolo ya kitoko, tufinga kate, makama mokile kota kate me. So tuyo bitolo bila makambu o ya mama na biso, tulo bila makama ya miziki musute me. So giza makama mboka, tuko ya kubeta yango. Yango tukutali sabino, butala nini ba trompe mama na biso na nzea na singa. Nyo suwane za pona lukoso ya mbongo, yango tuzo peksaite, tutika kuzala lukoso ya mbongo. Sozo sa lokoso ambongo yango tozo mona meme na mboka na biso makama malongezo bongate ata ba pesio bokende osala bo yo balusi yango komi ayo eza mabe makasi toza na souci ya mboka na biso nzambe pa kosani ya kopambola biso na oyo tozo sa na mukili parce que bible zo bala biso nzamba za na posa ya bato basa ya misala ato za mutu sala ka ba jeune zo kende ko na bangomba mati soki ndeni me sozangi bolingo sozangi ozo sa misala mala mutena mukili oza pamba liboso ya nkolo
tout ça la boulamou, nzambe pasa nini, aza la pembe na biso, tout la ksake, tout ça vraiment ba petit Dieu, nenge tout tanga na jeunesse, nenge bibe lobi ete, nzamba lobi ete na sali moutone lini nanga. Mais comment se tout tangi sou na Bible, na 1 Jean 80, Bible zolo bake, nzamba lobi ete yo zolo bo lini nga nzambe, mais mouto nga na keli, waza pembe na yo lingi ete, tse koza lokuta. Donc, biso to zangi amour du prochain, amour ba mboka na biso zo bongate. Tout tchaka ka amour du prochain na mboka, toko mouna makambo yko changer, makambo yko zala kitoko. Tout ala nanu apwe to ozonga soupo na to pesa bino ba mbote, to yo ka nini oyo nengi ba trompe mama na biso na bandeko. Oyo ba sepelite nengi ayembi nze momoko alobike, wana toko lo banina alobi mute mama be, nze te o matela ki, yango pe ko kite la yango. So kite, oko siyelo muka. Yango to tcheli bino boyoka, na pesi mbote, na mama na biso Philo, mama na David, na bosanite ko pesa sou Paola Schengen, mwasi ya mokonzi bambote bele, bambote na bandeko no soto ba soutena ka Hermano, na bosanite ma sœur propre Elodie Nzima na États-Unis, ve na biso Roger na Dubai, na pesi mbote lisusu na papa na biso Pasteur Aaron Mokoko, na bosanite ba sel na nzambe ou bazali ko sel na nzambe na solo ba prophète, ba prophétesse, mama na biso Anna Baba na mikili ya mikili ya Australie, na bosanite King Maza Mokonzi, bambote na yo, bambote na ekipe mba, e bato bazo soutenir Peniel, en tout cas Fondation Peniel, bambote, Fit Jate, bambote, to landa na apwe to ozonga souto pesa bambote na bandeko, bako kabole mission, o bako ya boyo kaka mwanda mdenge ni ba trompe, mama na biso ba betye loko mwoko ya mwia, ene to baka shit, ba betele loka mwukusa, mama panzani, o production 11,000, bo landa na apwe to ozonga souto developpe. Merci beaucoup. Allô? Allô? Bonsoir Yachal. Bonsoir. Bonsoir Yachal. Bonsoir monsieur. Oui, c'est bien moi, Eddie. Je t'ai parlé le matin dans le message et puis tu m'as dit de te rappeler. On m'a dit que non, tu étais au studio. Quand je rappelais, on m'a dit que tu étais au studio. On peut parler maintenant? Je viens de sortir, oui. Tu es toujours occupé? Je ne suis pas occupé là, je vous écoute. Oh, ok. Oui, le problème est que nous avons besoin de faire que tu puisses faire pour nous une chanson familiale. Je ne sais pas combien tu vas, les 11 000 là que tu as dit, c'est un peu trop, il y a Charles et tout. 11 000 là, on va bouger. Vous avez combien? Même du moins, que vous avez 7 000 dollars. Combien? 7 000 dollars. 5 000? 7 000. Non, mettez-moi 9 000. 9 000 sur Mouita Bouni Achal. Oui, moi, 5 000 comme ça. Tu kebes mouchou, tu m'as tu m'as dit, comme ça, tu m'as dit, Tuzungi na plateau na biso, na kanisi boyolandi, boyoki, nanzea na singa, nengi ba trompe mama na biso, ba lobi na ye production, ya lobi 11 000 dollars, na kanisi boyolandi, donc eza pasi. Donc c'est à dire que, moutu wana selia mopo, kanda ninga mouni, nengi nzembo ba yembi, ba lobi ba yembi liango, ancien président Kabila, yango siko yo bandeko na biso basiliki babi pourquoi pas yo yembela ki Kabila le père oyembeli nani Joseph Kabila président Joseph Kabila ancien président mais président Félix Yozolingo yembele te ponani to ebite soko yembela mutu na makasi yango ba musicien na biso bazana liberté te donc bazana na fo bandu yembela ka bat na makasi nyoso wana peza ka lokoso ya mbongo biso zo bakete to ko finga te biso na site ya penien to finga rate to ara lo ba vérité tolo baraboué parce que tu as un souci en boka na biso yango tozala na souci au mieux to komona to ya to kabola biso na babino po ezala malamu lobi to koza na mukilio te
nzamba kutuna yo musani wane kosana mukili obate na ne konsertiser bato nazulo bapi makama malamu nazulo bapi makamu na nazo te ape makamu na yo nazulo ba makamu ke bato baza na batika ba divorce bato ba bunda rate bato ba finga rate eza musala munene oyo pe bate ito ba pasteur eza musala pe bakoy kokolo ne na yebi ke basala ka yango yango pe tolobaka po yango pe balobaka po mukili na biso eza na nzela kimia na na bonzambe bondeko eza la kati na babiso na biscons tozali surtout biso ba congolais na kanisi bolandi na sengi na bandeko bo soutenir mama na biso na desh kitoko aza na fondation surtout zolo ba ke pas si zo kota na Congo pona ni parce que pas si ceux qui to tie amour du prochain pas si vous dimner pona ni ceux qui mutaza na nza yo kabelier o na zangi yo kabelier tozo mona mutu ba tumsu baza ba bilamba ba chaussure ba biloko ebele ya bana miki ba okene ko bwaka me bandeko na biso na bambanda ka na ba ma, na ba na ba bakongo na ba bandundu bana na biso bazozanga ba tambula makolongulu en tout cas yo ovandi pe ozolia oke osomba ba bilamba ba nini tolobite ke o forcer na makasi me toza na mondi prochain po to sambila ka musa tozo sambila tango zo ke ko sambila ko ante ko sambila ka haleluya oskangi jen oyo olala non faut ko sa misala nzamba za na posa nde ya misala batu basa nde misala misala nde za lokola amour du prochain ko soutenir bandeko na biso ko soutenir bana na biso ya bitike ne tomoni mama na biso azui courage a créer fondation fondation ngo a rosala ngo bien si ye moko me loboko moko esko ye longi te mena contribution na ata 1 euro ya pamba so ko contribuer na peniel e ko sunga peniel penet na décembre boye pour projet zali te programme zali pona ko sunga bandeko pona ko le ko batu balia ata sumwa soso moko ata mwa loso pona bandeko na biso baza kuna na Congo ba fete pe malamu tukoy ko tali la ka ba konzi amboka te met biso moko pe ndenge mama na biso ana lo baike congolais nyo so azali diaspora nyo sika azali faut vraiment asa a contribuer na kati amboka na contribution ezani so yo ko sala ONG te me ba o baza na ba ONG ya solo lokwa mama Suzi lokwa mama na biso and baba lokwa mama na biso na desh kitoko bo pousser ni pemen na bango bo soutenir ata na 1 euro 1 euro babi tout fait nombre oyo ko pesa muki ona e ko sunga pona nini ba soutenir bandeko na biskan so bazali na pesi moti na bandeko no so tout bo partager mission oyo papa na biso Gino na Madrid bambo tebele papa na Leon Jean-Louis na bo sanité papa na biso papa na biso King Maza na Australie bandeko nyo surtout Pasta Dou le boka bole miso John Peter yo kutu na lobarate parce que ozaya makila o partage akata buna bwa kiote pesa mama mbote mama Lisette na bebe na biso Francisco da mwana poto solo vraiment ba mbote na bandeko nyo surtout o basunaka Hermano na bo sanite ona sisma quiz na Italie dontachi na Italie na pesi mbote na papa na biso Jipenko ina Berlin et le mon mama na biso Bibiche bande konyo surtout pasta Aaron Mokoko bande konyo so ba soutenir Herman na kan tsuki awa to rozongi la sou numéro musu Sam Kevin papa na biso Blaise Landana na Maroc na bosanité papa na biso Molopwe Dadi bambote na yo Gi bambote bande konyo surtout ba soutenir Herman na biskan so bozali mama na biso Philo, mama Schengen bo partager mission, bande konyo surtout bo aimer mission bo commenter ngo ezé mission a polémique té to fingité, to lobi né vérité to zoté ya batou. Mwa ba to za na mwa bolingo bo moko. So za na mwa catch za nini obengi biso na imi na nimi na numéro na biso wana. Catch mo mwa na lata kateni té bo tindi la biso pona to tinda na fondation na Megrabel to na Peniel. Na kanisi to suki awa. Zamba pamola bino parce que biso to na posa bénédiction. Apambola Pebiso. Merci. Adios. Nous voulons la paix. Nous voulons de la paix. Tolingi kimia. Tolingi kimia na mboka na biso Congo. Tolingi kimia. Tolingi kimia na mboka na biso Congo. Toboye bitumba. Tolingi kimia. Tout le monde a été, papa.
na kopima. Protection, mais pour la mini-biso.